Welcome.
Onction du Saint-Esprit di habaluego. Kozanga mafuta ya molimo ezo utamela na likambo. Di hangele di mafuta. Kozanga mafuta. Mei mahunga. Na maloba bolonga. Sombela ngambe ne we mana kubwele munzu bwanzan. Baka seba kaya di hatuka bwele to. Wo di shibeno chungira chuma tukonswa. Na lobaka na yomba la mingi soko koti na ndako na nzambe batela matambe na yo yobo makaboyoka nyo mikolo mingi. Tu marches sur la parole de Dieu. Ozo tambola likolo ya maloba. Tu marches sur le règlement d'ordre intérieur. Ozo tambola na ningisa we pesa makati na ndako. Tu annules le testament. Ozo bebisa boyoka. Odu annuler le testament. Ozo bebisa boyoka. Odu annuler mei mahunga. Ozo bebisa maloba. Mei mahunga kama tubana ya na uto. Maloba bato bayoka ni basakana ngana ngoto. Adia kushibeya. Ekobo mayo. Mei adia kudia. Ekoliayo. Wa mei mahunga bari bakudetruire. Pona maloba boyoka ni bakudetruire. Kakwana mutu na shaba mwamba nganyi numa bakudetruire mei mahunga to. Ezana moto atabatangi komoni na nyako bebisa bolo. Paul roba testament na shamo so kumuntu mwehela. Paul alobi boyoka ni ata moto moko asali. Yemo mana kukale certifié conforme. Soki esili kozwanga na ngona ndenga solo. Bamana kumuita baku di banto. Bato bandimi yango. Hatu tuamani certifié conforme bamana kumuita baku di banto. Oshinga la bato bandimi yango. Kakwana mushinga wa kumunyongesha to. Lolenga kobebisa ngo esate. C'est-à-dire qu'il péché grave. Koloba ezali suma. C'est un péché grave. Lisuma penza makasi. Péché abari maman inadmissible. Balobi lisuma na bakoli. Odi péché mukala impardonnable. Eza bakoli mbisate. Odi nzambi kayimo kupardonner to. Nzamba koli mbisango. Odi péché odi kayushimina. Eza lisuma we kobunga te. Kumbe imahunga péché odi ushala impardonnable. Na maloba boyoka ni lisuma wane kobunga te. Moto kele weta pardon de péché. Moto kozobo limbisi na lisuma. Uchidi tu le péché mortel. Ekokoma lisuma ekomema kufa. Hano manzambi wa Amerika kani wambani ndi mutu hakana. Nde oyoki nzamba lobi koloba te na bosanaki. Udomo nzambi kale nebe chisha kushibe mwachi. Olingi nzamba za anokanda bongo pona nini? Kimbe mahunga ndondo mutoa. Nde maloba boyoka ni bino boyoka ni. Tunabona kumvana bali bama le testament bon en bonne forme. Tukari mama kwa kula tubala Malachie chapitre 3 verset 6. Tumvoni hadi monto za testament nzambi rika bakuto amlechi bala Malachie 3 verset 6. Car je suis l'Éternel, je ne change pas. Je suis l'Éternel, je ne change pas. Et vous, enfants de Jacob, et vous, enfants de Jacob, vous n'avez pas été consumés. Vous n'avez pas été consumés, dit l'Éternel. Yahweh yangu ya nyonso alobi boye. Ngai na yali Yahweh. Na bongwa na kate. Kasi bino bokokani kaka na koko na bino Jacob. Ndenge koko na bino asalaka. Bino pe botiki. Même mon Dieu, je suis celui qui suis immable. Chituma kuku de mogato. Nongunwenu bana ba Yakoba. Kanwenu nubutuka. Nene kanwenu nubutuka to. Nene balonda mon Dieu. Même chingu de muka. Nene bashale henu kanwenu kudimuka. Kanwenu nubutuka to. Karibinu kala nukudimuka ne. Même nye. Wamushala sayo wamuchikufu. Sayo wamuchikufu wadiba mutumeku. Uduye. Wadiba muhenga shakabidi. Na kumuntumikala. Utoku Monto ami chuma bidu tatana majele ndeyons na kudu butoka mu nzambe wamba. Nzamba lobi ngana za Yawe na bongwa na kate lo lenge na zande lo lenge na zali. Boza la pelo kwa ngabo bongwa na kate. Pamba te bokotika la bozo bongwa na bokobebi sabolongani. Mokokotika la telo ko la kadena na kati kumba na fongola na yango ete pakate pakana mipanzi nyonso mibale. Amen. Amen. C'est-à-dire nzambe ka touche tout le gâteau. Nzamba bongwa na kate. Il est comme il est. Lo lenga zande ngaka. Il est inchangeable. Abongwa na kate. Urika imo shintulula. Akoki ko na nzambe. Alobi na Israël ba kokana na. Israël la ngata modèle wa nzambe. Ba solo lenge na ye. Nzambe ni wambe di rushala fidèle kudi. Nzamba koloba liloba akotika la sembo na liloba. Nzambe katuni ni na chateau. Nzambe asala kana lo lenge mususu ko bongwa. Wa nzambe denu Soka lobi iyo zaka iyo. No wa nzambe rushala no. Soka lobi te zaka. Nzambe katu wende ni no ni wito. Nzamba tambola kana iyo na te. Kani Paul wa mede budu mina ya nzambe munda mwenda ya bu. Ne oyoki Paul so balokwa bilaka na nzambe za kati. Wenda wa shade no. Iyo na ye tikali iyo. Na sha wenda wa shade na sha. Te etikali kaka te. Na kani kene buba habulo ba bende ni na sha ni wito. Boye boza la telo kwa ba imo kili bakotambola na te na iyo. Bende ni wito to. Ba bazo tambola na te na iyo sikama. Kele ni muntu udu uzobela hankacha seka ibiji. Nde bakoloba moto azo tepa kati na ba mipanzi mibale. Kichi ni bikele ni muntu akene ni position fixe to. Yango bakoloba moto aza na lolenge te. Muntu wa hésitation. Moto akotepa. L'enfant ne marche pas avec l'hésitation. Kondima etambola katena batembe. Muntu ni dobela hankacha seka ibiji.
moto atepatepa na mipatili Uninga samai diga samobwato. aza lokolo na mai lokolo na Kaimo moto kuimana kujala mamushila wazana. akotele matanga nzama na nzela na Hadi nzambe wema kwa kata decision. soko zwe kate lizongo Bamana kwamba bwatu karimana kubukwata. soki tolobi likambo tosimbi Kakwe na yango mushindo kuhinga na hanyi matoto. lolenga kozonga simeza te Bisambe byosu bya bantu muri tesama iri mubenze kuri bakabo. mabota nyonso ya bato baza na boyokani na bango basala Iri mubenze kuri bakabo babo ikalo tugijela. Bisambe byosu bya bantu bidini mikeji bakabo abafila. mabota nyonso baza na boyokani bakoko na bango basala Testama wa mwenze muchota chabo. eza boyokani ya libota na bango Bosu bidibenda bambilanga ni tukaba tubamba nungu kaba tubeza nungu. bango nyonso balobanaka ete epa na biso balobaka boye te basalaka boye te We mwenze chunufwa. soki osali bokokufa We mwenze chunuhete da kabi. soki osali obozi isumbi Mashala bala mutamugenjo wa bakabo ba. batikali bakangami na boyokani ya bakoko na bango Nzambi wa kama ni chisambe chiko muchikondo chakani Nebukadneza ulwanga nifite nimena kasada. nzambe amonaki na ntango moko ntango nebukadneza azobuna na bato kazada amonaki libota moko boye Wa kama na bantu wabala très fidèle bala matakuni kama wa. bato wana bazalaki sembo bakangami na bokoko na bango Bantu wababa shele mgeshi kuni kama wabani kana na makuna manufutu. bato bazalaki kotosa mibeko ya bokoko na bango ete bakokomela masanga Kana te. na makukuna na shamonji watu mvi kudimi mwenu. bokoki kolona ta singa ya vino te kati na bilanga na bino Nwenu kana na makuteka na shamana munsu biyenu to. bokoki kotia ta masanga na bandako na bino te Bantu wabashari très fidèle kume kama wa. bato batikali sembo na maloba bokoko na bango Kadi hedi Nebukadneza ulwanga nifite nimena kasada. ntango na bukadneza azobuna na bato Bobu kazada bakanyeme na mu Jerusalem. bango bakimaki na jerusalem Zambi ni wambile profete Jeremie. nzambe alobi na mosakoli jeremi Ambila bantu omu babwele munsu bwanyi makelela. loba na bato bakota na ndako na nga mokolo Wewe ikala mena kuprepare bisangala bya mala kaya. yo bongisa masanga ya kopesa bango Le bisangala bina shama 500 na shama. bongo yo bongisa masanga ya kopesa bango Utengolo le bisangala bina shama 500 na shama kama. bongisa masanga wana kopesa bango ezala ta kama Chuma manu bahesha to. Longo le bisangala bina shama 500 na shama kama. longola bongisa masanga ya masanga ta kama Amen. amen Ubayimfite. obengisa bango Habwele bumunsu bo. ntango bakokota na Ubameli yoholu wambane no aimala. loba na bango yawa lobi bomela masanga oyo Bariba hadi babwele basomba Yeremi udubambele chwe ho mwamba. ntango bakoti bavandi yeremi alobi na bango makambo yawa alobaki Baribamba ni tetu tuli bana ba chisambe chili nzambi mo chili nkambo wetu mwele mukeshini kanone mo kulenga malufu na shakuwa te kamunzu na shaku kwa sumba na shaku kuna monjo wa tomato wa vinyi. bango balobi biso toza bato ya libota oyo bokoko na biso elobi biso tokoki komela masanga te tokobomba ngo na ndako te tokolona ta singa nango kati na bilanga na biso te Nkamo wetu mutukandika koko na biso bokoko uli epelisi wabeni tumegele mukesheo nenu kala ni dakale na kwa sukuno haya. alobi soki bokotosa mobeko oyo bokozala na ngala sika bisika nyonso bokokende Jeremi wa hangi cha kwenza jeremi azangi kosala harimu shala muhuwa ntango atikali kini nzambi ni mwambili ni bambi la bano meme kiri wamba nzambe alobi yebisa bango bamela ngande na lobi yo Jeremi ni bambi yoholu wambili no haya. jeremi alobi yawa alobi Bari ba mwambili ni ba mukenji wa nkambo wetu kala bikala ba kufa tutufwa. bango balobi mpo na mobeko ya bokoko na biso soki mpo na liwa tokokufa Bali mumala mudida akabi. mpo kati na masanga libako Katana kwa lenga to. tokosima ngo te Wemba le Jeremi 35 uduta tatu ndo bala le Jeremi chapitre 35 mujima ndo sana bala muni ngamba. soki otangi mokanda ya bajeremi tuku misato na mitano okoyoka makambo Yembe ngamba ko lenga to ku yamundo do bolo. Na ko bantu ababenyi. boye bato baboyi Ndera wanzambi. mobeko na nzambe Jeremi wata chinabo kibelenga marato. jeremi asali mingi na bango makambo ayokani na bango Jeremi ni wambile yohone bantu babenyi. alobi na bango baba baoyi Amen. amen Amen. amen Zambi ko nga Jeremi ni omonyanyi. nzambe atuni jeremi omoni Tu vois maintenant. omoni sikawa Omonyi peuple leo. omoni liboto Wala bataku mugenzi wa ngamba. batikali sembo na bokoko. Testament va nkambo abu mwenza mashal fidèle bala matako. boyokani oyo koko na bango asala bango batikali Kari nenu sembo di peuple wanyi me. kasi bino libota na Undi dama chimbu ngatulo. oyo nazobatela Bi kali nazonibate dinda mwakuno nsela mahali. na tongo nani wana Kano ni fidèle kuna yanyi to. boza sembo te na Bantu ono kutuanshe kulelu. bato outa Na lelo banga chimasha samba chani. bazwi makila libota Tige nsela abu mudio na mumema. kosala na bango Sangu mosala wakanga tabantu wa. nzambe azwa bato Wabadi wana ufuluka ngakambile mo. alobi kanisa na lobaka na Mendi kila moso bafuka bayi bantu bani mwakushala bantu bani. na kobenga bato baza libota nango te mpe Bafuka bayi bantu bani nebe shala bantu bani. bao bazalaki bato nango Bafuka bayi bankeba ni ba mwana. bao bazalaki koluka ngo te Meme nindi mwene bakomona shokuni bobu. na komimonisa na bango Nana chibantu wa. nazwi bato oyo Bana baleka ba. bana lekaba Bakachala samba chanzana. batikalaki libota na nzambe Fidélité wa meya nkamo wa. mpo na sembo na bokoko na bango Mo église. Mo di testament ili mubenza matu konswa. na eklise ezali na boyokani tokosalaka Testament kwa mendi hidi hunga.
Boutonga. boyoka nikolo maloba Tu dis to moi vous sangisi êtes comme ecclésie. oba kotsa na Tu ecclesia es mon les vrais chrétiens. poza la mokristo ya solo Moi nous sommes comme des chrétiens. po biso maso toza ba Moi kristo comme des chrétiens par le nom. ba misusu ba kristo na kombo Na comme chrétien kwa mene muntu mele dibo chaka bidi. mokristo eza moto abotami mbala mibale Muntu e wanga tonyuma wanzana. moto asi molimo na nzambe Moi quand nouvelle naissance. asi mbotama ya mibale Baptisé en esprit saint. abatisami na molimo Mon Dieu mosantu bidi ne me très bien. akolia elambo ya santu Ukali mwene kwa mene basantu wa mchota chazani. akomi moko kati na basantu Leo alipata ni na nzambe muntu kali wabenda wa Yesu. moto akomi yangani ya Hali yesu ubobali wa Yesu nubo lama tabikolo mokubwenza. soki ayokilika mona yesu Wali akokola mumanye ni zandu ni tendelele katushintuluka to. po ayebi nzambe nabondelaka bongwanaka te Nzambi katukudumuka. nzambe abongwanaka Mema te chene mwakwanda mwakumei. nga nakobongwana maloba Kani te uvo mukanda wa misambo bambene. Nganyi wabwele munzu mwachichila wanzambi. nde oyoki mokanda banzembo balobi nani akokota na ndako Nganyi ya Bwana na wabanda Nzambe? mumuko na wachichila wanzambi. nani akomata na ngomba ya Nzambe? Amen. Amen. Wabwele munzu mwanzambi nganyi. wakokota na ndako ya Wasome Nzambe? ni honzambi wachichila nganyi. nani akovanda na yawe nzambe Uri mumana kuhatulili mukana mwe. oyo ayebi komiselo malamu na Nasha mwali mubi mumukwata. atalikamo mabe ezwi Kina wanda mukumeyenda to. akobongwana te na maloba na Kena mwakukudumuka to. akobongwana te Urishali fidele kumei. akotika na sembo na Kani maloba tetu bachikondo chikatwende nashini fidele kumei yara toko mukana mwetu. kasi bito bazwa ntango oyo toza ta sembo te na maloba ekomema na monoko na biso Kadenu diamba musu banzambi kiri washali fidele. kaka oyo bibi na ndako na nzambe nde kotikala sembo Wakala kufidele kudori to. okotikala sembo na Uricha bakukudumuka. okobongwana Uricha bakwanda muka. Tiatu bale Exode 24 à 3:8. Moïse vint rapporter au peuple toute parole de l'Éternel Oui. et toutes les lois. Ah. Le peuple entier répondit d'une même voix. Oui. Nous ferons tout ce que l'Éternel a dit. Nous ferons tout ce que l'Éternel a dit. Moïse écrivit toutes les paroles de l'Éternel. Oui. Puis il se leva de bon matin. Oui. Il bâtit un autel au pied de la montagne Ah. et dressa 12 pierres pour les 12 tribus d'Israël. C'est ça. Il envoya des jeunes hommes, enfants d'Israël, pour offrir à l'Éternel des holocaustes. Et il immolait les taureaux en sacrifice d'action de grâce. Moïse prit la moitié du sang qu'il mit dans deux bassins et il répandit l'autre moitié sur l'autel. Oui. Il prit les livres de l'Alliance et les lut en présence du peuple. Il dit: nous ferons tout ce que l'Éternel a dit, Oui. et nous obéirons. Oui. Moïse prit le sang et il le répandit sur le peuple en disant: Oui. voici le sang de l'Alliance Ah. que l'Éternel a fait avec vous selon toutes ses paroles. moïse akei koyebisa bato mibeko nyonso oyo yawe alobelaki ye bongo bango nyonso bazongiseli ye na mbala moko tokosala makambo nyonso oyo yawe alobi. Moïse akamati maloba ya yawe na mokanda ya boyokani na tongo tongo alamuki atongi na se ya ngomba mesa ya kopesela yawe mabonza pe atelemisi mabanga 12 po elakisa mabota 12 ya Israel. Atindi bilenge mibali ya Israel babomela yawe bangombe mibale bapesa yango lokola mabonza ya kozikisa pe ya kolia. Moïse akamati ndambo ya makila yango na sani pe ndambo mosusu etikalaki abwakeli yango na mesa ya mabonza. Akamati mokanda ya boyokani pe atangi yango na miso ya bato nyonso bongo alobi bango balobi tokosala makambo nyonso oyo yawe alobi pe tokotosa yango. Moïse akamati makila abwakeli yango bato pe alobi na bango oyo ezali makila ya boyokani ya yawe asali na bino na likolo ya ngomba na mibeko oyo nyonso. Mosa wakalwa wakamesha bantu mei onso akamba Yehowa ni mikenjinda yonso ni bantu bonso bakita bajiji mwene mei onso akatwambire Yehowa netuwenze. Mosa wakafunda mei onso ayewo mumukanda wakabika nejinda jonso wakasa choshelu kwishi kwa mukuna ni mabwa manena jukumine ya biji bunyi bwa bisamba ya bena Israel. Yeye wakatuma basolo mamba bena Israel bakoshile Yehowa nyama bakamushiela ngombe ya milambu ya kuvuje na yitalala. Mose wakangata chituwa cha mashi wakateka amalong wakamyamina chituwa chikwabu
chibiji cha hachoshelu wakangata mukanda wajungila wakaubala kumpala kwa bantu bobo bakambane mei oso akwamba yewowa netu wenze netu watumikile mose wakangata mashi wakamiamina ambije abantu wakambane tangila imashi ajungila jakunga nelu yewowa bwa mei oso lelu tutaluka shibikolo mudine ra Yesu tutaluka shibikolo mudine ra Yesu Eti maboko makasi na kombo na Yesu zambi udulombola bantu ni meyenda Nzambe akokambaka bato na maloba na ye wakangata mei kuteka mukana mwa Mose Azoki maloba tena monoko na Mose Mose adu imana kumpala kwa pepla wa Nzambi Mose telemi liboso libote na udu mwambile mei onso ni mahatuka mukana mwa Nzambi alobi na liboto maloba nyonso bimi na monoko na pepla udu wambende libote lobi nitwenza malu onso adi Nzambi mwamba adatoka mukana mwa Mose tokosala makambo nyonso o Nzambe alobi bimi na monoko na Mose Mose udu shibe nyama wangata mashi Mose abomi ngombe pa azwi makila udu miamina hamukanda acheli kola mokanda udu kwata mukanda kubianza wa mei ubanko badila bantu asimi mokanda ya maloba wana na maboko na bani bantu badi bangulule mei bambile Mose ne mei onso adi Nzambi mwamba tedi d'accord bako tumikila bato babandeli maloba koloba maloba nyonso Nzambe alobi po ete biso totosa tokotosa yango katwena mokuhanga jina shedi mototo nseme yonso tokozangela tana liloba moko te tokotosa nous nyonso sommes derrière ces paroles toza sima ya maloba wana tuli hanyuma hameyenda toza sima maloba na nous ye sommes derrière sur ces paroles toza sima ya maloba na ye tuli hanyuma hameyanzana toana sima maloba na Nzambe timo di bantu bambila Mose nde bato balobi na Mose boye libérateur wa Israël moto akangolaki bana Israeli badinga mukana mwamenu bashima chana bakazi bakosi kimwala kaidi manifundeni même le testament humain sont répétés irrévocables et inaltérables une fois certifié conforme c'est d'autant plus vrai d'une alliance conclue par un Dieu éternel. ndeti na nini omoni na komi ete boyokani atako esalami na bato ezui deja ni esili kozwa ndingisa totalo tango kaka bato basali yango pe bayokani na kolongola pe kobakisa maloba Exactement, before becoming bantu betukule meyanza. esengaki kaka bato basosa maloba na Mulombo Nzambe. wa bantu Nzambi. mokambi ya bato eza Nzambe Muntu mulombi bobo kutumikila. moto asengami atosa Désobéissance, c'est un péché grave. Waka hangila mukalenga kudisha ulamano wa Kishi. kozanga botosi eza lisuma makasi oyo ezangaki mokonzi Saul mwana ya Kishi Iselela ufomubikila bokumvo chidizambi wamba. Israeli babengamaki bayoka o Nzambe alobi. Kapani chidizambi kama obéissance to. eza na o Nzambe alukaka lokola botosi Désobéissance, c'est un péché. Albumu ni muntu wakamwanga. kozanga botosi ya lisumu lokola moto asalisi kisi Désobéissance, ni muntu mukwachikamala kaya. kozanga botosi ya lokola moto alangwe masanga Désobéissance, ni tombo di benga kutumikila. kozanga kotosa Badiba bikela Nzambi bo bikela le peuple a kurete. Nzambe azali kobenga bato bazali koyoka ntango moke Ko bakosali peuple a kurete kwambe ni bantu bachuchi. bato motema botuki Chuchi kwambe ni muntu mwana mibi yonso yi misangila dibenga kutumikila. Mwana muto mukole badiba bikela muntu ni mwana chuchi kwambe ni udi mumana kushala na shimwambo kutomuchinu. Na shiba wambula bakutomuchinu kwena utegeta to. moto motema botuki balobi ya komela masanga kosala makambo mabe nyonso balobi ato tutie na liboka akolemba te Amen. amen Chuchi ncho church. Mizambi bo bikela peuple a kurete. Yo. Antu ba chuchi ba modele ba muto mukole. yoka botuki yango wana Nzambe azali kobenga bango bato na botuki bato ya mutu makasi Amen. amen Amen. amen Amen. amen Tuko Nzambi bikela peuple a. ndenge Nzambe azali kobenga Baba bango mana ku classer page uri peuple waja kabi. soki batyo na lokasa wana oza moto alibaku Uri mabe peuple waluta tu. oza libota ya mabe Uri ukala difficulté malu ebe Nzambi. okozala na kokoso na makambo na Nzambe Moyo ebe mwikala danger. bomo ino eza na likama Uri bikide mo na Nzambi kadu ku Nzambi to. ozobengama na kombo na Nzambe kasi oza Bana mwana na Nzambe basanga te. malo de moto ebe kana Nzambi. po bazokuta makambo mabe kati na yo ezoloba Malo de Nzambe moto te. ebe kana to Nzambi wa. makambo eza kati na yo ezoloba Nzambe te. Uri ni mpala wa Nzambi kadi uchidi mondo ebe chakala cha diablo. elongi eza ya Nzambe kasi yo eza kati na yo ya Nzambe Inda Yakobo kadi mobili mwa Esau. liloba ya Jacob kasi nzoto ya Esau Uri mwene kama Nzambi kana Nzambi to. ozomona na lokola ya Nzambe kasi oza ya Nzambe te. Pala weba uri mwene ka chrétien. elongi no ntango emona na mona lokola Kadi chini mondo ebe kwenda chrétien to. kasi
kasi na kati noza mokristo ata moke te wampala hadi muntangila uri mwana wa nzambi mpo na elongi na omo noza mwana na kari Nzambe. munda mweba kasi kati na yo udika shamba mvana sema cha mukoko oza nkoyo olati poso ya meme udika shamba mvana sema cha mukoko oza nkoyo olati poso ya meme udini dubla na tui oza na lolenga bomoto wewa yo udi muntu wampala yibidi oza moto ya bilongi mibale muntu bifasa wewe moto ya bilongi mibale nzambi ni wa nzambi na nzambe oza ya hadi Nzambe. hotoka kwenda wa nzambi to soko bimo oza su ya nzambe na ko obeisance gena kudi wewe to boye botosi eza na yo nichi te. na nzambi kidena munda mweba kobanga nzambe eza kati no te na kubanto bakambele moso ntumikele ya nzambi bato balobaki na mose tokotosa maloba na nitu nzambe lokumva kuisha ngoni meya kwa bamba batumikela ke batumikela boye tokoyoka na se maloba balobaki batosi to batosi te tu yaki mpide to ko tu yaki ku bal 1 Samuel 14 36 30 44 rapidement verset ya mon collège Lucas. Saül dit, descendons cette nuit après le Philistin. Oui. Pillons-les jusqu'à la lumière du matin. Oui. Et n'en laissons pas un des restes. Oui. Il dit, Ah. fais tout ce qui te semble bon. Oui. Alors le sacrificateur dit, Oui. approchons-nous ici de Dieu. Et Saül consulta Dieu. Descendrai-je après le Philistin? Les livreras-tu entre les mains d'Israël? Mais à ce moment-là, il ne lui donna point de réponse. Oui. Saül dit, approchez ici, vous tous chefs du peuple, recherchez et voyez comment ce péché Oui. a été commis aujourd'hui. Ah. Car l'Éternel, le libérateur d'Israël, est vivant. Même si Jonathan, mon fils, en est l'auteur, il mourra. Oui. Et tout le peuple, personne ne lui répondit. Oui. Il dit à tout Israël, Ah. mettez-vous d'un côté, Oui. et moi et Jonathan, mon fils, nous serons de l'autre. Et le peuple dit à Saül, fais ce qui te semblera bon. Saül dit à l'Éternel, Dieu d'Israël, fais connaître la vérité. Jonathan et Saül furent désignés et le peuple fut libéré. Saül dit, jetez le sort entre moi et Jonathan, mon fils, et Jonathan fut désigné. Saül dit à Jonathan, déclare-moi ce que tu as fait. Jonathan le lui déclara et dit, j'ai goûté un peu de miel avec le bout du bâton que j'avais à la main, mais voici, je mourrai. Et Saül dit, que Dieu me traite dans toute sa rigueur, si tu ne mourras pas, Jonathan. Sima atona bango ata moko te. Bango bazongisi tokosala ndenge olingi. Kasi nganga Nzambe alobi totuna nanu Nzambe. Bongo Saul atuni Nzambe alobi okopesa bango na maboko na biso. Kasi mokolo wana Nzambe apesaki ye eyano te. Bongo Saul abengi ba chefu ya basoda ya Israel pe alobi na bango boluka malamu pona koyeba lisumu nini esalami lelo. Nakati seleka na kombo ya Yawe mobikisi ya Israel ete moto o asali lisumu yango akokufa. Ata soki ezali mwana na ngai Jonathan, kasi moto moko te apesaki ye eyano. Bongo Saul alobi, bino nyonso botelema epai moko. Ngai na mwana na ngai Jonathan tokotelema epai mosusu. Bato bazongisi, sala ndenge motema na yo elingi. Saul abondeli Yawe, alobi, Nzambe ya Israel, pona nini lelo oboyi kopesa nga eyano? Tala, bazeke ezali mibale. Soki mabe ezali epai na ngai, to Jonathan, pesa eyano na zeke ya liboso. Soki mabe ezali ya basoda, pepesa eyano na zeke ya mibale. Zeke elakisi Jonathan na Saul. Boye, ba Israelite balongwe na likambo. Saul alobi, babeta zeke pona ngai na Jonathan. Babeti zeke, kombo ya Jonathan ebimi. Bongo Saul atuni ye, osali nini? Jonathan azongisi, nazwaki ndambo ya mafuta ya nzoi na songe ya nzete na ngai. Pe naliaki yango, siko nandimi kokufa. Saul alobi, nakati seleka ete, Nzambe apesanga etumbu oyo eleki monene. Soki Jonathan akufite. Tabutu kwebu. Tukwate bintu byabo, to ni achabu. Katu bashijina asha muntu wabo umwe. Akambane, uenze chonzo chijichimpe kumesu kwebu. Ashishe mwakuiji wakambane. Tusemena abu ine Nzambi. Saul wakakonga ebo lungine. Nenye kulonda bena pereshe. Nenye kulonda bena pereshe anyi.
bafile kyanza bya bena ani kajiye wakakamuku jumuna jiji tukwaji shaula wakambane nwenu bakalenga babantu tena yabwi tumanya bietu tujingulula bilengele kwa kafu mabwalu ebu bubi lelu ewu bumuje wawa ne moyo ujo usungila bena yitile biafu mabwalu ebu kujiyona tana mwana nyimulume yena afobi ende bulelela kajiba kaji kako wakaji muntu munga chimu abantu bonso waka mwanda muna ashishe wakambila bena yiselelene nwenu nuikala kulusekulumu meme ne Yonatana mwana nyimulume ne tuikala kulusekalu kwao bantu bakambile shaulene wenze chichimpe kumesu kwebe nungu shaula wakambile yewa nzambi wa yiselelene utumanyishe bwalu bulelele nshobu yakakwata Yonatana ne shaule kajibantu bakabinga shaula wakambane batolele ne Yonatana mwana nyimuluma show nshobu yakakwata Yonatana ashishe shaula wakambile Yonatana ne ungambile chuwa kwenza Yonatana wakamukujumuna jine bulelele nakala bula bwichi bukese bwakaji kulusongo lwa mulanga na wakaji muchanza chani mona bunyi nabu mbwakufwe shaula wakambane nzambi angenzele bwalwebu ne buko wa mutu bwalu bwa wewa Yonatana ne ufwe bulelela utaluka shibikola mudena da Yesu beta maboko makasi na kombo na Yesu vita idi hankachi ha Israela ibena pelesha bitumba kati na Israeli na ba Filistin kola shelo kasini bena gadia bekola vita idi hankachi ha Israela ibena pelesha ta bitumba kati na Israeli na ba Filistin amen amen urma ninga ko le bitekta no ko chenye ba ko le interprete ne tetu di bena nyuma kariwe ori interprete dun to mamo misho tibalaka njinge bena tuwije tendel cha bena misho hanga mbe nganga to bilulo anyuma uko na wa interprete ga bidito to alaka ni bogole kelelelu ni to gola ni momisho nyilelo bala no gola misho itede chichi talala chala bo mai ndindo nga shomo misho nyilelo wa wewe ukala ni risaka ologo ni makompeteto na konvite ivo hanga cha bene pele cheta ni bene Israel bitumba kati na ba Filistin na Israel amen amen Shaula duwele mukenshi wamba ni mala babantu benza ishena muntu kadi chintu to Saula pesi mobeko alobi lobi batobaki la bilei moto aliate muntu chintu du fwa soki moto alelo kwa kukufa Yonatana ka fohuto Jonathan zalaki te kala mungu fabi yoka malam Yonatana ka fohuto Jonathan zalaki te pindio Yonatana duwa ngata mwambu duwa ngapende uduwa mtio mkanga bene pele cheta sika Jonathan azimwa minguba na ya alobi tokene na ngamba ba Filistin uduwa nda usato ubwele muka atamboli moke akomiti na ngamba ba Filistin uduwa ngamfita abandi bitumba obagita bene pele cheta abandi kosoki sa ba bele Filistin cheta beshuka kulu bashu bilu bango batemi kolo ba patimbango Israel udutagire mukamvu musomba mana mukanga bene pele cheta bantu basugari binyema Israel bisiga bavandaki bamoni kati na ngambu ya ba Filistin bato bazokima bambango Shaula duwa mene balanga dai sawala lobi bona nana udika imukachi wetu ngani botela na zate na kati na bomani Yonatana kene momuto bango babi Jonathan zate sege Yonatana kan baga mfita kwa Jonathan komi kuna na bitumba amla di ngoma tulonde bene pele cheta pozo bibundeli tola na ba Filistin bashu bilu bakulonde bene pele cheta ba potimbango bana na ba Filistin mukachi mo mfita mikol kati na bitumba makasi Israel wa remporter victoire Israel a tué longa bene pele cheta banyen ba Filistin bakimi babwedi mwitu bakoti na zamba tukadi mumeba 15 tokomi ngonga 15 hadi babwele mwitu mpindeo peple wa Israel wa choko tango bakoti na zamba Israel balembi hadi uchoka babwele bafobala mukenji wa chichila babatelaki mobeko ya bule Shaula mwambe bamontuku de ton mu 18 Saula alobaki po moto ali akino nsomi Yonatana ka fohuto Jonathan azalaki te ukavumana ko hatuka ye muka wenda ulonda mwaka ta atake bene pele cheta ya bimaki esika ba Israeli bazalaki akenaki chungi dinjenze Yonatana ka yuhuto bolonga ne salami Jonathan azalaki ndamba mwabange system omvu chini busokwamba chungi dinjenza Yonatana ka yuhuto na solo ba poso sona mano misika na solo batango basali bolonga ne Jonathan azalaki Yonatana ka yuhuto azalaki te ukavumana ku ye ulonga modela una bagwele mkaka bene pele cheta ya potaki mango akimaki lolenge nini bakosa na bakota na ngamba ba Filistin bari bagwele mwitu bakoti zamba urusanga na buichi ye mutu kila no buichi ya kuti bakomi mafuta nzoi e kutula buichi kwela mukanga abeni mafuta nzoi ya meli barama ni meso enda pinde abutama balobi misu na ye kangami vita hayo kudomoka bituma pe mbongwani ihenga nyina Israel ezongeli Israel pinde sholo wela kashi mama twenga na muka Saula lobi tozonga kati na kan hadi mucho mudindo nuko nkabantu ne tutulonda bene pele chita toni
mwaba di bayi bato babutela mahota bikol. Tango eteni na tongo alobi na bato tokolanda ba Filistin kino bisika bake ko bata mapo ba. Ukonka. Atuni. Ukonka mupo ukonka makwiri pa mwaba honi. Semen haboy ne muchato chungni chame. Tokonka yohoni ni tuyanye kato na tuyanye ni tuhetu bachumuna kato ko bachumuna. Alobi na mosakoli na Nzambe azalaki wana alobi pusa na pembeni na sanduka maloba na Nzambe tokokene bitumba tokolonga to tokolonga. Amen. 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 Bali ba mwambe bali Nzambe rushalan muhu. Nzambe atikela fandi kimia. Bele lukongo Nzambe mwanda manatu. Batuni Nzambe ya nolite. E Shaul kubikela bagela kama suma bene Israel. Nde Saula bengi ba kontinyo so Israel. Tunabanga ni Nzambe bwachi Nzambe wajimini. Tumanina Nzambe kimi pona nini? Benita kimila mahala tumoni Nzambe. Bitumba lobi to za. Lelo Nzambe ga yuto andamana Nzambe wajimini. Lelo Nzambe ya nolite Nzambe bungi. Baju mukada Nzambe kudu monto mu minute bikesa mu mukakodi wa mushala kaye. Kolongwa Nzambe pana moto sana minute moke otikali yomoko. Nzambe katuchi Nzambe bakwetu. Doza sosu na Nzambe. Nzambe waikweshi. Nzambe ki wapi? Na kutoela yivota. Boeto tuna. Toela shobu. Tocha zege. Shobu nungelele meme ni mwana Jonathan nene bena Israel nwele yena. Mumeshani mumudi ni mwana Jonathan hikana mkwata bena pele shatu bena Israel moso shibe bantu boso. Zege bocha nga na mwana nga Jonathan soki na kanyi bango na kobomba ngo nyonso. Haribela shobu yako achishaula ni mwana. Tango bache zege ekanyi Saul na mwana na ye. Yen bien ni saka bikolo toele la shobu ni Jonathan. Ya lobi malamu boche la nga zege nga na Jonathan. Hikala Jonathan mwenza mwalo lelu fofu. Soki Jonathan sali de kambolelo ako. Haribela shobu ikwata Jonathan. Tango bache zege ekanyi Jonathan. Shana Shaul Jonathan uambile tetende mungu ni shobu mungu chimu manyi mwini ni chini mwenza nchini. Yeni ngambile chini we mwenza. Yeni malaba mwishimu chimu na mala. Chimu longa na vitu chimu enda masande tuka mumvita. Chindi mumanyi ni mulabu la buichi. Kalika imumanyi ni mafabaka andikani muntu kadito. Jonathan lobi na tata na ye na yebite lolenge nini zege sa ezuinga po na meli masangate na sale kobote na sale lokote kasi na yebite lolenge nini zege esu. Amen. Amen. Chindi mumanyi ni mulabu la buichi kaya. O na yebi na zika mafuta nzoi yango na melaki. Hikali bikela mafuta ningi tabushi. Soki pona kokufa na ndimi. Balba ndi mulenga buichi. Pona simi mafuta nzoi. Shuma children bayamba to. Na ebagite. Yenu udufalele. Ya lobi kokufa lelo. Walele. Pona lelo. Ufalele. Okokufa lelo. Washibe chungiti. Obomi bolonga. Utelesha mwalu mwa testama. Oyokali kama oyokani. Akolenga system utelesha mwalu mwa testama. Mei mahatuka mukana. Nazoloba nazotinga mawana likolopo oyoka mingi na Mame muntu ga yuhoto. elobami moto Shaula ni wame qui mérite la mort. Saola lobi obongi pona ko Wena ungeshape kumaloto. yo awa ozobika te Washi mishizambi mukachimwe. obungi se Nzambe kasi na Wewe unukumbane nufo. yo bongi pona liwa Obia wabakere chia kala to ambani tudini jana sad banomai badashim. Anje ngambila ilegele wewe. Kombia wabakere chia badi banomai te to ambani tudini jana mudisat biya mwabe banomai badashim. Bama balala ni bakashiba. Kombia wabatu benze desordre dai. Ndinu konkane wadina na tutulo mazamini kachutubele mwisho sega tena tumana to eske osombe shile mikesha sana utushidi la zambi wewe kubeli bamba zambi tuashidi tabuichi zambi mukamka chuma saba chabatu zambi ushimne wele saba chabatu nyim Shaula ujila mwachi wamehi muka zambi ngani otokwela ngani otulungulweni yo kapo zambi kibukolo bwetu zambi kidichumula dietu telesha mwalu budi zambi mukana unyengalela mwa kadi wewe unamusomba mwabe bihungiri mungu mwenye birushibewe yo kapo na mafuta nzoi Nzambali mwe kati na bato Saula lobi soki Nzambali mwe kati na biso tokosala boni yo bolonga ni boni yo sio boma ezana bato atato amen amen ikalondo kwa chelo kasakutu ya yangu ndakata kilometriki gibiri kadi ya mema kadi kwa sadishi na ushalo ndo biamba memu amen amen ndiko ambani bungi mwe tukumungi mwenye adushibe chungiri chaza na lobi mikolo boni yo boma boyoka ni na Nzambe uduwele mashuri yanu nisa ozobanzo zaka na Nzambe mwambe chana ni mahalaba katudi tuito tukala mwitudu wangana fitabika la mujana kadi Jonathan kayina ashini voto muntu buka imumanya bwala bari mwako mwe example zabi ki mwe example balobi kaka toki la bilei lobi tozana bituma poto bunda makasi Jonathan azalaki te kasi balongoli ete mpo boloka ni salamaki Saula udiwamene munga vumana kwa kola bwalu wa Yeho Saula wakula meya ni wade wichu nufwa mwana anyilelu ndi mushibei Saula lobi lokwana lobaki na salaki boyoka ni na Nzambe o akolia kokufa lelo na koboma mwana nanga amen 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 unamba kwa amen ngombe amen Jonathan muhandisha ku de peuple Jonathan abiki na libota peuple kwele byanza munu kutobinu kwa samwati libota wana kwa bila nzambi ni muntu eka vohuto elobi na Nzambe moto azalaki kimu manya mukenji ayebi boyoka ni te wako tuwachibe ya bantu bakale ni bantu babi mwabo moto yo bomaka te bato malamu na bato malesi muntu eka vomuvo chivo bamba to moto azalaki te tango tosalaki boyoka ni sekarasa wa muntu eka tuli batamba bena pele
le jeta eza na moto nde tolongaki ba Philistin nzambe umumvuila nzambe yokele mawo tutukulomba lusa tozosengo mawo kushibeshi muntu uto koboma moto te nzambe shisha kwakula wambale ngamo pardone nde nzambe alobi abina limbisi ye babila nzambe dikavumamanya mukenshi balobi na nzambe ayebaki te mobeko uduva ndibuye mumanya mukenshi baba mu pardone ani baba benzenende bishi ufofwa wori manya bihungiri we urishibeni bihungiri matukoswa tesama mwezi didi amba muchitendele mpana mwele mulono nungu wokuno umvo weto bari bakwambile we kuyakumva balwe uhumune jena kuyakushidile matukwaje alimengu yakushidile uriyo muri alimengu kweno shidila nzana weyo nemuri wende kweno mumanya mwakuchina mei mamba mei mahuwa mwekelesia bawa kwa nemeka kwa china kweno nemeka to uri mushale mchabo wangabuya sombele nwambele ne ditonga di mwangale diya weni ditoto mikuma oyoki te soki ayebaka boyokani alingai kobika te yango nalobaka na yo mikolo mingi soki tozosala boyokani yo tiaka moto likolo ata tosali boni yo amen amen ditonga di mwangale diya weni ditoto mikuma mboka ezotuma melozika yo lobi ete ezotongama ukade mushimisha nzambe kala obungisa nzambe kala ukade mushimisha nzambe kala obungisa nzambe kala ngamanye bwali chikela kumana mudi sambo mbuba kucha mudi alimngisha papa me mulala ikala tukishela weka ndimo mwana chikela kumana mudi sambo mbuba kucha mudi alimngisha ngabi gidi bapa ser ba mudi tan mbuba kucha mudi sambo papa moni ndimo mwana ikala tukishela frère ndimo mwana tetu basomba wanyu kwasa kuishi ngwaso wa muntu bukwa mwikala muhita wanyu hatu basomba mwena kwasa vuhashi wakulu muhita wanyu mwikala kulu wanyu kwasa hashi ngwasi abakwa bonso basomba sha mwishi mwanyu mema mianza boto basi papa moni muntu ewo uruwasa chulumbu urungambile ne bantu baduni ulombola kabena bafile bintu mwekeleji yatu mema ngabanyi di discutent amini wo mwamba na ngwe wambe chana people ndi nenda du file bintu mwekeleji ye uru wambe ni shame kabena bafile bintu to mema ni ngambe ni to bari bafile bintu pindu DJ and the bank band uru bank pindu to wo bank kontalish uru nkonkan we uru wambe ni bari bafile bintu haru bandi shedi woro wambe bari bafile bintu wo uri ni makutana haru kama nishalamu utanda toko shika kwa mpaka kuturu senge halu bapa sel bako tuyikela malma kwa me ko bambila bolo bako shalabo hatu tutomujum dingu fo muntumbi kelo ngambile ni bari bangele no konko kutolo lel ba konko ni muntu mwene kutabusha wa yise mwekala ni mwana osama kadudu tendelela yemu ya ku hospital frangi di mo kufila ku hospital kiri mo kufila mo chitendelelo ani yemu ntodo amadito pididu mo hengajele lukongo bwachi du fila franga ya mo ku hospital ka fila mo église yeni chimo manya tu yeni du chimo du mo manya udu fila mo hospital bwali mo manya ni moyo du omwana udu mo hospital ba mo habo nga hana karikimu manyi ni mo hospital mo dinso mo muteka wa hafa mwana ba mwela muto bobantu abamanyi ni meme kidu fila moyo kabaka ni kwenza mo di bezamto amonto wambigiri ku telephone ngambiti hangi nyishamo monani musanfila mo dita haka di mpatuko mvula voloka ndimo na muntu ndonda muntu mla mahanyim wambi undini bwalo bako kwambila nindo kumbele meto ngambile nipidia monto do tula karne wamdi moni chigena kumana lele bari ba ngambile ni ambila potra alongo la sacerdoce wenda alongo la malo ba pasteur alongo la malo buku ba kalesia alongo la malo be ko to bujibi yenka yendo mwambile ye mo manye chini ngamba chi mo manye awu shalmo mo bishene naka mwambile ni wodi mo manya ko yungambile chi mo ngamba kutulo ba disikiteni muntu la muntu ni mwambile nda yenka ni mo kula nenda mo manya yenka kinchi mo kula nenda awu no mwambile nda ndo mwambile ni ndi mulu leji sem vita mutanchu mule bidi mo bi tabu wondu le leji sem vita pindi sele mo ma uno mo kuturne do boko asha ejise
karinga wambila bantu abo bikala arekla kumalo wabintu abangile kuba pastor kuba kuba galezi ambele bere kutabusha boso ye uduchi na bo akwamba ne hambe na bamba ne uriga makudufusha mobaji c'est son affaire ikale gaima kimuditano bene merci yes baba mgani mimi ne muri mukwambila mo ngani mo mana kumanya ukafuma kola naye. Amen. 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 Karia ngivuga sekulu lo shakambe sabi wambani muntu ga mene kumesu nzambe bianze bitu. Na teya bino na lobina bino motamo na tena miso na nzambe maboko. C'est-à-dire chungiri chamba ni hadu bwele muzu banza lokani bianze bitu. Boyoka ni lobi soko koti na ndako na nzambe ko ya maboko. Padi be di muntu bwele muzu banza bianze bitu. Udi wa ngata bendiction, udi wa ngata malediction. Amba idu kola to votamana. Ke chabu cha buchinyi. Montre na mukuna to. Tia tu bala acte 5 3-5. Tu ailles. Acte 5 verset 3-5. Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur? Pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur? Au point que tu mentes au Saint-Esprit, Oui. et que tu aies retenu la partie du prix du champ. Oui. S'il n'avait pas été vendu, Oui. ne te serait-il pas? Et après qu'il ait été vendu, le prix n'était-il pas à ta possession? Oui. Comment as-tu pu mettre en ton cœur un pareil dessein? Ce n'est pas à des hommes que tu as menti, mais à Dieu. Oui. Ananias, entendant ces paroles, tomba et expira. Une grande crainte saisit tous les auditeurs. Yesu mana kumanda mudiulu église on shade bakubange évangile. Na tango ecclesia yambo Yesu amatina lo l'église tikale sala musala. Ba shade kama kuni chintu to. Batikali bazaki ne loko to. Ba bigiri ba membre bonso ba église kumele na momwerenyo. Ba bengi bana na nzambe nyonso bakoti na bango kati na. Ba membre bonso ba décider monte selon lui. Comme le même ni pana budimi, ni pana kwasa, ni paneji. Nango te chintu cha intengo makasaba apostol. Bango nyonso bayokani wa lobi nazoteka kiti wa lobi nazoteka bilanga moto nyonso. Oyika ba bigiri ni testament. O basali wana to benga ngo Oyika ba ba ubigiri testament. Lisolo wana to benga ngo boyokani. Mei mahunga. Maloba bayokani. Bantu bai. Bato bake. Hari bahana bintu bahingana. Tango bateki biloko Montu mo kwa bidende denda udi babigela anani. Moto mususu komo na. Montu udu hana budimi satana bwele muda mamuchima we. Ateki bilanga shetana koti na motema. Udu soko ko chito cha mushenga wa budimi. Abomi ndambo ya motu o ateki. Hani wimano tega chito cha frango di petelo. Tango ateli mazinda mo motu ya. Petelo ni Muhammad bwana kai satana ko shamu chimwe bantenta. Petelo lobi tina ni setana tenisi motema. Meye tu mahunga kena nunguto. Maloba noto maloba to yoka. Budimi mwe bawe. Bilangeze ayo. Franga mbiase ivoye bawe. Mbongo na maboko zaki. Ambeshi mami wa heterichi. Mayelo mabe oswela ngo. Wakudinga bantu okudinga sana. Okosi batoto kosi nzambe. Anani wakafu. Anani akufa. Muka julonda memema muka wakafu. Mwasi alandiye pa akufi. Wakafwa. Akufa. Mei mahunga adabu tulabantu. Maloba boyokani ebo makabatu. Mei mamba muntu tomo ekelesi adashiba yabantu. Maloba to yokani kati na eklesi ko bomba. Mufa bobalo bwa makuta. Okufi pona mbongo. Makula munzu bwanzana. Bolobina kati na monoko na. Ye muita bani ndito kufila. Nzama yo andimi okopesa. Chungidi bantu kwa bele machine. Anene bosu mana bama ni tuli tuhunga di. No. Boyokani Ani kala tukishela di. Chungidi uruambani. Anene bosu bi mana neno kwa ambani. Tuli tuitabanu nguno. No. Chungi dindingi mana amene kutoarisha kule tutonse baloka panda baloka sa okay c'est tout to amene kutondo teje chungi di keche na chaba kwa ngone ro amba bishi tetu ya mudeba bakwete chungi kama tudeba to chungi kama ni konka ni wewe uri mwana heba wewe yeye ushokoni Solomon na tando ba Solomon philosophie meme ndi mwana ah kabina bito chungi ndi bamba di kumoko kwa shi bantu bonso badi engli. Boyokani batebele bazokanisa boko ya bakotuna moto nyonso lobi eloko na yete. Boyokani za papa soka telema lobi loba to sangisi lobe komi boyokani. Na cheko hola ayo testament au singulier c'est elle. Le. C'est e. Amen. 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 Kwa mwa funda ni chile mana mtu bama na kutablo. Funda na mwana kushara. Tunga ni chimana kuhunga. Kabina mwakuna ya na chito. Boyokani to sali bakosakana na ngote. Chungiri chuhunga. Boyokani. Kwani mwakuna na chichikari chidi abantu. Okosakana na ngote esila ko Chida yiselela. Chabwere munu fo testament chacha bangi daba. Ele Israel koti na boyokani asikape baniko lesu ba. Lindo ngashabalabo ukale ni bowa. Nazotangisa likambo poza na kumbe mamba ukale ni richena dapu. Na maloba to yokani foza na kobange bele. Adia ku détruire. Ekobo mayo. Adia ku shibeya. Ekobo mayo. Osée 6:7 tu as Lucas Colechai. Osée 6:7. Ben les hommes établissent toutes sortes de testaments entre eux
une fois le testament établi, il est pour toujours. Il n'est pas facile de le modifier. Ce n'est pas facile de modifier le testament. C'est impossible. Ça, c'est une impossibilité mathématique. Quand on a machine de monter une habilité, on peut modifier le testament, mais il peut modifier tout. Il peut modifier. Ils ont, comme les autres hommes, transgressé l'alliance. Ils ont, comme les autres hommes, transgressé l'alliance. Transgressé quoi? L'alliance. Oui. C'est alors qu'ils m'ont été infidèles. C'est alors qu'ils m'ont été infidèles. Yahweh alobi lisusu. Kasi bino bobebisi lokola Adamu boyokani o nasala na bino. Ya solo bowangani ngai. Tuyako. Kadi bobo bakashira chiungi cyane bumu akwenza Adam. Bakashira chiungi magenza Adam. Bakantungire chitungu mutango wawo. Testament wa bantu ni alliance wanza. Ça marche de pair. Boyokani ya bato na bolongani ya Nzambe ezotambola esika moko. Bon le bantu ba testament au nom de l'Éternel. Po bato bakosala boyokani na komona. Nzambe somo mu testament wa bo. Nzambe azovanda kati na boyokani. Kimu Nzambe ke mwanza alliance na bantu bakala. Ezalo lenge moko Nzambe asala ki boyokani. Robo ba shime ya alliance wa mva Adam mu shime ya. Alobi bobomi bolongani na ngandinga Adam. Adam akabe kama kushidila Nzambe. Adam aboki kubulisa Nzambe. Wa shime chungiri chendele Nzambe. Abomaki koyokana ne Nzambe. Ndike ga dosu tunali hamula be. Ne pasi nyoso to. Lufu tufafuelo. Lota solutori na luelo. Pasi to anango. Adamu. Makeno wos Adam. Ba pasi nyoso Adamu. Masandi de male ni fwangebi Adama. Ekobo masanga nyoso. Tuwake shila jabu lubuaba. Waku détruire mudimu wa Nzambe. Awe kotika la Adam. Tuwake sha Satan model wa yeku détruire maluos. Watotuke mututugenge. Yenda tikela ki shetani esika po biso to mona pasi nde to mona. Adamu. Adamu mudimu le de masha Adama. Tumalaka ulitamba kushime testament kushime alliance wazan. Malo de Zamba Mokono mon voto. Moi qui lis ça quand on est bien mon coin, c'est pour moi de mon soto. Hier soir, je suis descendu non pour faire ma volonté, mais faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Qui nous amène du moins conception dans même dans le mot conception dans mon compte. Il faut que me dise dans le monde moi que laisse. Que nous yamoué la parlement. On connaît du monde tu faut me tu connais tout. Ah tout tout de mona. Ouais oui comme vous hégaché. Vous doit bien dans le bien ça. Pourquoi on a construit comme Kaba? Pourquoi tu m'as dit que nous sommes pétalo? Madame Kouenze, par force, moi église la parole, il dit faire tourner, Yesu alobi na eko sala mokano na ngate kasi mokano ya o atininga ndeti na ni soko koti na ecclesia okomitambwisa te bakotambwisa yo. Amen. Amen. Umfochininga bachi bien. Oyo ka otolobi na. Moi ko de ulo bamba bolo wo sabu wo sato. Na ecclesia ko yate balobi likambo yo sali nengo lingite. Otele cho ngombo ne muntu mwana osama. Ni muntu mo ecclesia. Franga ni fila mo hôpital he mwana sa. Uri mo ko yela mo sa. Ndinge bejini bakwa mbele mo mwana de kengela $1,500. Uri fila ngone fila. Ndingo uri fila ngone fila. Puis zambi mwana hadi mwana kwa samba. Uri mo ko zambi $1,500. 50 chana no tu balo. Bantu mo hobeza baba kono. 50 chana utu bamane to sha 50 ya pamba kono no fila to. Je parle zambi mwana. Zambi mwana kabirini benji chungi cha 1000 baba tenere kimba fil. Ba igucha 100 kimba fil. Ba igucha 50 kimba fil. Uru chinga webo ko fila bakuko sela matoko ngondo kabiri nai na sha isato bako mana mo ko fila chinto yetu. Bodi china da zambi kene mundo mo nento. Bodi china da zambi kala mundo mo nento. Before mo Muhammad da sin semet banto mo sabadi akite ba shalban sabeto. Balu dibe uriya da sabeto. Intérêt personnel yebo webo. Kidu lo har mo ko tamakuta ushinga kabiru lo mbazami de banko asho mirimi de mo ko ze peta fra ko zela mo zero chishien ko banga mo mvanya zero chingani zero chishien bakwele chobo bakwele ni sandam ko banga Nzambe zate kati na biso ndeti na nini tozoto sa te posoko zaki ko banga Nzambe kati na biso boe. Amen. Amen. Juge de fait chobo alors la colère de l'Éternel s'enflamma contre Israël, oui. Et il dit, oui. Puisque cette nation a transgressé mon alliance, ennemi des gens de bien. Ennemi des gens de bien. Non, ce n'est pas ça. Tout le monde a compris de bien. Anga. Ennemi des gens de bien. Tu as. Bakokoma batu yanko. Tu as vu ça? Tu as vu le mwaba bolu budiho.
bashi babiwungiji bashibe babihungiri bena bunso kwa shige sutata bashibe bashinganya hala matuka kunshigila batano kala batombo kedi banza bashibe bashinganya babihungiri tawo tune pinda ga bashibe na make testament do foganya bashibe kudi bantu ko bashimo kuchina bantu china izambi no neme kan zambi wambo julu bari bitamo chimo kuchina zambanganya bari bitamo kuchina zambanganya nendo kari bamba didi azamba kanu chino bazulu balilo nzambi bozuto beza chungiri mo eglise cha kusumba loha hatu tuenza chungiri cha kusumba loha ngwetu testament chetu chungiri to hongone to sumba kadi tuenza bishi modalité ke uto tufela frambo ngapa hadi kweno fila wewe udishibe chungiri chamba mo ekelezi chazan mudibe ndaba ndaba ko obwem mudibe ndaba ndaba ko obwem kimene zambi kunana he bamene zambi ka kwamba malu so kumonto to urimo kwamba muntu mo wamba mukachi mwaboko boso bachina badi incline ba mwana bafuta mfuna hari bamene tungu $100 wanzamba tumbishi tai musenganto na sengato turimo kweta ni mumuka ba musenganto kuya $1 wewe kwa kufila to bal ko mwense heba kununzambi kwa kwanza bintu to wewe kuno mwense heba kwa kwanza bintu to kadudu kama ya kulomba zambi bintu kuidikishi musamu kwa kulomba zambi bintu howe chana mwambela zambi pamoyo wa chendele karibu wa bintu wewe kuko zambi to wewe somba do chana wewe bigela ne bagishi kamba kakwa bafila wakala akwa bintu karibu wa zambi kuidikishi to kumulombo to wewe lomba na kakwema kusinga nzambi wamba ni wonda baloshika bahandi to karibu ani mfura lama ja kunyeba wewe kwa kulibwalo kwa mto wadu ni mushibe yobi humiti ozamu bomi ya buyoka ni yoko singa nzambe mbongo te singa kaka bakoko na yo odo mumvu muni mwamba tudo mumvu angana iki tudo mumvu angana ela bianza mono zambi angatakta beri bianza mono kato kulomba furanga to joga ikulu aga sinari bianza mono zambi angatakta meme ni mwele bantu mulawo uri mwamba ni filanga nganye zambi muya hamwe mana mwamba ni filanga mvo chinganye ka wo do mwamba ni kimbo vo ni musamba machabo bobo esika bere kaba ibomvo chini mwamba manganye tangela bari kaba ibomvo chimbo mwamba manganye banani bayoka kite ona lobaki obwanene no mva pindeo none taba mo kwa zambi furanganye bari bitaba kwa zambi furanga manganye banani bandimi ko pesa wita bipinde bo kufila na ko zambi kwa shama wote nzama pesa ko na ko to lomba izana kile mali ko loto sambela bianza mo to asagedela mo kele na Yesu londa mwini gaba twasegele mokele na Yesu matondo kolo Yesu botombe buikala kwene mokele kembozele pana yo mokonzi umbeyi mahunga tuni chama kwa nemeka maloba to yoka ne sengali totosa nzambi ungeze sha nzambe sali sanga bangeze meyi mahunga nasala maloba to yoka ni shadika meyeba naso sala maloba na yo nzambi ngekala mutumikini wa meyi nzambe na za motosi ya maloba kishintuluku kumeyi na bongwana tena maloba kishintuluku da kashibeya bantu baboyi kobongwana boma bato ebele shaula munyanga bukalenga noroma bongo bokonzi bakubeka kulama meyi pona kuboya kobatela maloba ananini sapila mufwa anane pesa fira bakufa bakubeka kutumikile meyi pona koboya kotosa maloba chungiri nchubutula isalela bolongani eboma Israel jala musoko butuka nzambi nalingi te kobo kufa mingi kala mfo mushinga kana soki nabungaki masha Yesu anshidile makila na Yesu ebulisanga masha ndama makile batelanga masha nsongela makile bikisanga chansa chebe chikala na loboko no esala na ngai usombele wesha mukunyuma mieno opesaka moloni bankona nibide byakudeye bile ya kolia zambi wa mudolo zambalola pesha binto pesanga biloko mala makukutumbisha nani naye bandenga kokumisa nango pesheni byakudya pesanga na ya kolia wekidi wenza bantu babanji yo ndo osalaka bato bazwi kayancheda nkumbana amokona kokoka te nikumbana ndiye bawewa nakokoka mpo na yo moyo wanyiri muchanza cheba bomoye nangeza na maboko na yo songa mudisenda songa chama osebanga muditanga lokwa moyima asebaka ndikutendeke
na zambi wa nabondelo nzambe na nga mutumbi bukala kodi nkembo ezala pa na yo tine deba litumbishibwa kombone kumisama ndikumpala kweba aza liboso na nyuma yo wa butumbi molimo ya nyuma nkembo wa chichila abule nyuma wa dinanga molimo bolingo nyuma mulongashi wa bantu molimo motei bato wikala munda mwa azala kati na nga afunda meya akoma maloba oyo umuchima wa kati na motema na nga tatu twasagirila tata matondo tine deba litumbishibwa kombone kumisama twasagila mukele ngwa bakale matondo mokonza mutumbi makonzi bukala kodi nkembo epana na munina yo da na yesu kombo na yesu kristo mukele nga wetu kristo mokonzi na biso akuleheba kwenye zangu mabalo matestama akuleheba kwenye zangu mabalo matestama akula mabalo matestama akula mabalo matestama akula mabalo matestama tatu twasagile dina batombeshi bantu abayile nami matomba kwenye mahanga shimeshimwe masha yesu kalhamira bantu be